Bozalaka mpe kosolola. Toyebi biloko nyonso, makambo ebombana na unité te. Nyonso toyebi. Toyebi mutu na mutu oyo. Ye! Kozwa bazemi mpe ya desordre, bazemi kaka bazemi. Bozwa bazemi yango botala yango nini? Boyebi ba contre contre non non contre contre quoi? Contraceptif. Contraceptif, hein? C'est ça. Bazotia yango awa po tonga wana po ozwa zemi te. Et puis ba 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 par rapport sexuel ezala responsable. Faut se protéger. Soki omoni koza lapin, se protégeaka. Hein? Se protéger parce que malade eza ebele. Malade oui, ce n'est pas seulement le sida. Malade eza ebele. Siko awa soni. Ntango bakomi koyebisa nga PMF moko moko mosusu aleki na na fenêtre. Moi je natala PMF wana nde spécialité kosopa bazemi. C'est quoi ça? Na PM, PM eza unité ya ba blague oyo te. Kutu nde batindi bino awa na PM. Bapesaki bino chance te kote bouti na FT. Nayokaki eh, eh, to se débarrasser na bango. Ngai nalobaki nalobi baya tokoencadre bango. Ngai nalobaki. Nabangaki bino te. Mpo nayebi ke boza bato bino mpe boza carrière na bino militaire. Boza mpe besoin na mbongo, boza besoin mpe na kos'épanouir. Nandimaki na biboya na ba PMF. Mais réputation mabe ebele bazosala bango mosala te surtout na ntango bazo service nde tozoka basango basala bango misala kuna te bafandi wana kaka kindumba kindumba soki nabengeli bino awa mpo na kozongisa conscience na bino en tant que basi mwasi il faut mpe kokanga makolo kati il faut pas mobali nyonso akoya il faut fungola makolo non ozomibebisa surtout problème ya réputation réputation basomba yango te nani ayebisi te ke bino bokozala mpe un jour bagénéraux ntango bokozala bakobanda koloba eh, wana ye tosakana na ye sakana na ye capitaine eza nini yo mpe ozokoka bato te ah. tekoloba me te wana obakisi nde mabe mosala soldat eza na ezali na bastructure nyonso ya koencadre motu aboyi boloko aboyi bokangi ye kosala boye te baza bato baza besoin na encadrement baza besoin na accompagnement baza besoin na conseil ebele wana namoni mpe basambela nzambe te tozala bachrétienne mpe biloko toyoka yango te mikumba ya bana pmf bolembeseke mpe te bana yango soki bana nef osala na bango nini mwana liboso ya sergent awuti kokufa na esi atikeli yo bana mibale mosusu moko azoyebana nanu kota soki aza na kalemi o soki na nini azalaki komando asi akei oyo mosusu nani adjida moko nde apesaki yo zemi ah, ba adjida wana bazo répondre na nini na, na ft baa na unité te siko oza moto ya ndenge ta nani mibali ozotu mosusu na civile wewe azo kolongolo teni wewe c'est honteux wewe yango abanda.